Fidèles internautes, mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro de Parlons-en, une émission socio-politique culturelle présentée par Doriane, autrement dit la fille intelligente. Elle aura toujours, mais vous informer, c'est notre devoir. Les lots qui n'atterront, plus précisément dans ma tête, dans quartier Kintaku, cause tout n'a vraiment impression il y a battu, il y a peuple congolais par rapport il y a déconfinement. Aujourd'hui, on a déconfiné, va déconfiner babar, va déconfiner ba makambo belé yango to kitaki na terrain pour na kotuna impression tout sentiment ya batu mais to koloba kaka na batu nyonso ba kolanda biso peuple congolais to bosana te que to zakaka na état d'urgence et puis maladie baso de confiner progressivement maladie et maladie ezali tomi batela ba geste barrière donc to moni pe na côté ya transport 4x4 zongi de na moto directement babar pe ba musique et mati et qui zongi tomi batela parce que tout le monde na bamboka net ba Brésil tant ba déconfiné qui bato et mata qui ba Afrique du Sud donc même si nous sommes déconfinés aujourd'hui malembe et mutu na mutu omi batela parce que comme il faut vivre une maladie, la sida, malaria et tout, donc c'est à notre devoir, tous à la responsable de la bisomoko, na komi batela. Je dis merci à Maman Rossi Moufassoni, la patronne, merci à Papa Joss, hein, le patron de la chaîne, et merci à vous parce que vous allez toujours révéler ce qu'on peut brancher pour nous suivre. Et donc, la Tikelibino d'abord, les Konabiso Diego, derrière la caméra, Alex Abino, différentes interviews qui na Kintiaku, comme je dis, tous en ma tête, impression à Bandeko par rapport à des confinements. On a tout juste après pour désannoncer l'émission. Merci. Bonjour papa. Bonjour maman. On est à la barre, tout le monde qui est ambiance qui derrière ma case depuis hier on est président à déconfiner surtout babar ndenge et fongwami sentiment na yo directement et puis si combo na yo ndenge ba déconfiner musala vraiment zongi ou même na chômage mingi musala zongi et bon ça nga liboso na CP pour président na ndenge ya fongoli bar pour to bando kemba to vana ndako misali sate mais na sepeli makasi nda fungoli esanga sentiment makasi na ba client na ngai po tokela nda ko lugambongo esate donc na sepeli makasi ni au moins yango ya fungoli ba kiti na ngai na sokola na bil na poko lelo moi sentiment ko zanga ba client na ngai inda ya makasi. Merci beaucoup papa. Bonjour papa. Bonjour, merci maman. Tomonyo awa population congolaise bandeko balanti ba olinga baye ba d'avoir kombo na yo et puis impression na yo par rapport à mesure au eza levé à de confinement. Kombo na ngai Alfredo ba Micholo Anzola Kafoa. Voilà. À propos ya levé état d'urgence ils ont habité pour le président en qualité à papa. Gara Nation a lobby ma BPT. A dit que ça ferait progressivement. Il a dit quoi aussi? Il a dit que non, qu'on levait état d'urgence, le but est que la pandémie COVID-19 est facilitée. Non. Il faut respecter strictement les mesures de barrière. À part il y a masque est obligatoire, qu'on lave ma boque est obligatoire, qu'on a distance 1 mètre est obligatoire. Et puis il qui m'a ramené progressivement. Le 22. Les 22, ils allaient pour le transport, la terrasse, le bar, le restaurant, l'activité commerciale, surtout les zongi, etc. Les 3, qui est ouverture l'église, non, ouverture l'église l'école, c'est le 15. Les 3, c'est progressivement. Il a dit, les 3, n'est-ce pas? Mais le président n'est pas un athée, il est chrétien. D'ailleurs, il est fidèle, il est Philadelphie. Et pas il y a pasteur à Toms. Hein? Donc, il a dit ça en prévision, il y a sécurité sanitaire, il y a peuple congolais, il y a peuple à garder. Parce que Covid-19, il y a toujours. Donc, il faut vivre dans le diabète, le sida, le tuberculose, le cancer. Mais il faut qu'on respecte les mesures de barrière. Et puis, l'autorité nationale, locale, ainsi de suite, pour sensibiliser davantage la population. Il faut respecter.
population congolaise il faut que attention ba fongo les transports commun et zongi il faut respecter la ndenge président avec non abaki deux là-bas et ainsi de suite mais le lot désolé et comme bata moto bazongi deux personnes deux sans masque bata il y a taximen bazongi sous trois en ciment donc ils ont sous ndenge kala comme 500 là-bas donc il faut gouverneur de la ville il y a chaque province à Loba à Telema à Pesa bah me connaître de façon que pour le peuple congolais a sauvé. Voilà. Bonjour papa. Bonjour maman. Comment nani et puis impression yo par rapport à des confinements, les déconfinements et puis to la piste côté à Matanga, côté à Makamba Bibembe to moni que balobi etika libongo hein ndenge zala ki liboso ndenge to zala ki na confinement impression yo sentiment yo par rapport na merci bien maman malbo pesenga comme na ngai ngobila Jacques Ngia. Moi, ça. Mais ma commission, l'équipe de confinement, il y a une maladie qui mondialement, tout le monde est anti-psycho. Mais comme ma mesure est qui peut bien progressivement, tout le monde est d'accord. Mais il y a très bien le côté il y a deuil. Deuil en tout cas, éthique à la canne mais avec prérogative sous aurait que bas privé tout va me belé ça dingue va témoin je vais ça la bala kala va témoin je vais ça lango va que na morgue va lever corps soit va faire la mémoire na hôpital va vendre ou bien pas va ça va cocher corps va mais il y a day ou il y a corps il y a visite il y a rendre dernier mage et la table sous dingue va témoin je vais ça 2 heures du temps 3 heures du temps ba il a pas ba lingi pas mutu sa lingi tout ça libre soit ça mbongo na ye asina salle soit ça mbongo na ye te na ndako mais tous ata 2 heures de temps ya recueillement na ndako ya day après to kokunda voilà ya kaka makasi yango na suki ka wana. OK. Bonjour tonton. Bonjour. Tomonio awa tous a besoin d'abord se présenter comme nani et puis impression na yo par rapport à des confinements surtout du côté à église ba pousi moi mkie mais ba bandi na ba bar déjà il faut ngami déjà tout moni ambiance loyenge et donc moi na mboka impression na yo sentiment na yo et ça n'a vraiment pas si komona que kufungola maramu mususu o ezano important makasi kufungola église po bana nzambe bakende kokumisa nzambe ke o abateli biso a épargner biso na ba danger nyonso oyo ekoye kokomela biso mboka na biso eza frappé te par rapport komona ba mboka ya mikila poto mais kokamwa o ba monika ya fungola liboso eza ba donc quelque part eselinga vraiment passe makasi komona ba art ya bongo eloko liboso bakoka kosala esala ke kofungola nde ndako ya nzambe bana nzambe ba remercier nzambe oyo abateli biso donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Bonjour papa. Bonjour. Tomonio awa ba imboka balingi d'abord ba yeba kombo na yo ezanani o se présenter et puis sentiment na yo nde ba déconfiner lelo tomoni ba ndeko mususu ba moto déjà bazolela ba bi déconfinement oyo musala na bino komi kilo sentiment na yo impression na yo ezanini nde président de la République alo. OK na sepeli pona mituna na yo eza mutuna moko mais eza na ba sous-volé na sepeli makasi problème ezali ce qui Hollandi bien tango balobi ke état d'urgence esili peuple sepela ki makasi ba sepeli ba beti ba manzanza pona koloba kete en tout cas ba église ezonga makamunyo ezonga mais il faut que ça la prudence maladie ezali soki biso tozana ngolu oyo nzambe apesi biso po bantu bakufa ndenge baza kokufa na mikili ya poto te tout le bâté que maladie ezate maladie ezai bien sûr peut-être to mesana nango peut-être nzambe asali ngolo ke na ba malaria na ba maladie mususu tozwaka bon immunité ya corps ekota mais cela n'empêche que maladie ezali il faut protéger na banzoto na biso il faut ko sala que tout ça la makambo balobi à distanciation sociale tout respecter les ports de cache-nez vous allez m'excuser nazanango mais na longoli pour na répondre bino donc il faut respecter ça c'est vraiment très important il est vrai bantu ba sepeli ba monique non vie normale et zongi c'est-à-dire vivre ce qu'on a coronavirus Covid-19 lokola tozo vivre na ba malaria na baladi mususu mais elike eza epa ya ba chrétien puisque ba yebi ke nzambe alobi que mille tombe à ta droite
que 10 000 tombent à gauche, vous ne serez pas atteint. Wana ezali lo banzambe à protéger biso kaka. Mais nazo senga bande kona biso ba congolais, maladie ezali bien sûr, bien que taux de mortalité monani lokola ba mboka ya ba potote. Mais to milenge là, donc tol sala sima ya ba konzi puisque Bible lobi toto sa ba konzi na biso. Nazana esengo na moni bande kona biso ba komi ko mema 2 personnes, mituka ba sepeli bantonyo so ba sepeli. Mais ba oublier que puisque président mboka lobi Bobo sanateke donc déconfinement eza kolekisate que maladie esili maladie ezali mais il faut tous se protéger. Yango na pesiyo merci makasi mama na papa de vraiment nzambe azwa lokumu azana bino na musala pe bozo sala ekoba ekenda liboso. Bonjour papa. Bonjour maman. Tomonio awa batbani ba d'abord kombono eza nani et puis impression na yo nde ba déconfiné lelo tomoni pe transport ba komi 4x4 moto ba komi DD alors que to saka na kati ya état d'urgence malade ezakaka malgré tout mon konzamboka à lobby de confinement sentiment na yo d'abord en général pour na déconfinement et puis pour na transport à part. Bon, pour le déconfinement, on a sepeli na ndenge salemi. Parce que tant que vous allez qui to bando mema batumi balé. So malade linge zo mutu, atom memi mutu moko, azala toujours serré na yo. Atom memi mi balé, azala toujours serré na yo. Problème ezalinde ya kolata ko se ko batela na masque, ko zala na masque, à part ça na moni za idée moko ya bien, mais ko lo bakeno ne batu de wana eza vraiment na importance. Parce que l'eau que on est à masque, parce que moto na mutu, et à distance à moulaïté. Mais mutu raso boba fandi 3 bien DD. Et ça à distance à moulaïté. Problème des arara ya ko sokola maboko, pe ko la ta masque ndele ko toko se protéger en wana. Merci na CPI. Bonjour Tantine, Kombono Nani, impression na yo par rapport à des confinements surtout pour na ba ndeko bazongi na examen. Ouais, merci beaucoup. Comme on a esté, on avait ma tété quartier vitamine. Pour la situation examen d'état, surtout pour la biso finaliste. Pour la biso CPL la classe ils attendent lundi ou iso. Ya so dia pour son sous lundi on a comme déjà musique mais pour na vraiment toi d'accord tu CPLT. Tu sais na konzalita donc baluka moyen ni ba ko sala ndé musu mais pour la lundi à les 3 vraiment tout ça d'accord. Bonjour Ndeko, il d'abord combo na et puis impression na yo par rapport à des confinements surtout au babar to moni ba église ti siko eza quand ba déconfiné babar impression na yo sentiment na yo zani te sentiment na nga pena na pesika mokonza mboka ba merci par rapport mambutu ezongi mais pona mambo ba église batala ngoka le 15 poto to anelo sur lo bate mokonza mboka da lobi le 15 baleka pe belé poto sambela na biso po nzamba zaka chaque jour nzamba azaka ateka ke le 15 wande nzamba ya te nzamba zaka da chaque jour to sambela ka déjà de jour au jour to sambela ka poto de la le 15 ango to bando kota be église fachi da lobi baba rezonga netinga na kenda barkala na ndo senga pena ba rezonga pona fête pena anniversaire na nga bar na bandenga palete to sani be église pe leke belé les belé on va possible les 15 pour nous si surtout na ba venir baba raison compter mais l'église est belé bon mo ba ebinde basali to landara bango bon de fachi da lobby les 15 to sani neti lelo nga nozana bandenga ba kapela neti bena chaque jour dimanche no la libanda to savourer kala pena il faut to se défouler par rapport il faut to yo kande penande ndule to ka penandule to komo yo kongala ba parler ba sikeka ba pemeni manipaka bana manipake ya ba comprendre banzembo ya kaka mais ba confinement kaka baneka ba parler to ka lo téléphone na banenga ba métro ba fiesta to yoka merci fachi nga ko eloko lo ba te ba vanda ti le 15 zamba za chaque jour na suki wa mbote papa mbote maman. C'est d'abord comme on est nani et puis impression pour les lots déconfiné déjà babar et zongi mais l'église et zongité ba déconfiné moto ba commis déjà transport à commun DD ba mi tuka 4 sentiments na yo ezanini na tonyon soto vanda ki na banda. Merci de la parole na komo ngeza kasha mamou la Baudric dans ces pays ga rande maramou e kangama ki ndenge e fait fongwami
mais ce que le passe ce que tout le monde a niance tout ba bloquer qui ne soit bakanga qu'on sonne sur bakanga soit ensemble mais comme n'attend au fond moi comme mususu bakangi mususu batiki avantage ba tuba ba au monde ba tuba sepela qui ncha se ningana ya lobby ya ba tupe église pe ba continue ba pe mpandi mususu baza ko regretter pour tana bango pe mususu ba les autres qui ne orphelés mais l'autre c'est une pour na matanga etika na bongo etika ko etika la pour na bongo etika la bongo seko na seko mais pour na transport ils ont un nez pour qu'on aller en a tout du jour. Ce que vous avez dit, c'est que sous chômage. Pour la moto, bien mais contrôler les salaires pour misala, tout qui est liboso. Bonne chance, il ira bien. Merci beaucoup. On a monu que moni impression il y a moins qu'on a encore par rapport il y a des confinements. Le président a dit pour sentir la pression à Mutuna Mutu et bien pour Rolanda Bito pour comprendre sentiment à moins qu'on a encore peuple congolais azana isengo mingi ba umela ki na chômage surtout bande kwa baba ande balobi chômage ezaki makasi maintenant. Batu bakomi ko sala to ebi que peut-être to akulu n'a pas ko diminuer parce que les activités zongi en marche. Vraiment nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à Diego derrière la caméra, ma belle image au Moni, c'est grâce à Diego. Merci à papa Jos Mbouyi, merci à maman Rossi Moufouassoni, merci à papa Bienvenu Lueur hein Molandi Monene et à mission pourquoi pas à monsieur Rifan depuis États-Unis. Merci beaucoup à vous fidèles internautes. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye.